Bonjour tout le monde. Bonjour tout le monde. La bien terre me comprend. Pour moi, mon okolanga, les a ouvimba. Pour moi, malgré la zobe la mon okéza ouvimba, je suis vraiment gravement malade. Donc, ma femme nanga, ma tante Stubali nanga, viendra Alain Milando. Elombe, Babi Alain Milando, Elombe, Alain Milando, Elombe, les petits oiseaux souffraient fort, Redina souffrait fort, Nazo souffrait fort. Ça fait vraiment 3 mois, Nazo la caca, Nazo la caca. Pour moi, je suis en train de me faire combattre fort, Nazo subi no ke, Nazo combattre fort. Na déménagé dans la Konanga échelle. On a ba komba kaka, on a ba komba, peti bazo lukanga yi, na ba fason non soto, na bazo ya na butu, bazo ya na ba flesh, bazo ya na makamu non soto. Ne bomoni, bomoni muna konanga. Donc na lali le 31, izate ko na kreye bez, ou ben kosa, ou ben bomoni, benanga ale milando. Nana posa o silikate, nana posa o gangate, nana posa ko gangate, parce que ça sert à rien. 2019, esate ko na ganga, na loba mingi, na finga, na loba buzoba. 2019, ma be kimia. Ata basa lo ma be, tozo lo kaka kimia 2019. Lelo toza 2019, nana mou ki na tongo, pou mwende balba, nana mou ki na tongo, la mouni, pou mouni. Na moni, je sais pas si bon mon a bien. Il n'a pas allé me rendre moni, mais non le bakaka. Moto azo salanga boy. Ami ye bibi, n'engina fou la été. N'engina pesa e, il n'a pas allé me rendre. N'engina pesa importance de n'engina fou la été. Yemoko ami ye bi. Mende na zara kabowe, natel saka makambo. Nina zara kabowe, natel saka makambo. Kota api mwabi, kota. Etonke star. Po starfa kota. Starfa yeba. Starfa bima. Kota esika zali, non fula ete. Azara bongo. Non fula ete. Po azamu kinza. E 2019, pa de kromo. Aza elo kote. Aza et le côté. J'ai pas envie de me fâcher. J'ai pas envie de me prendre la tête. Non. J'ai pas envie de me prendre la tête. Mais non, yepso kaka. Arrête. Non, yepsayo, na direct nanga. Arrête. Parce que nga so angina kendoko côté la yo. Donc, côté là, yo, na bene, na ke na bene, na foti billet penza na ke na bene, na kendeli, na ke na bene. Donc, yo moko miyebi, esi kozali. Ça sert pas la foule, on en foule là, oza no mukinza, oza eloko te, oza eloko te wala bila, oza eloko te. Oza na yo eloko te. Banda oya, nazo be la kaka. Obwa ke nga biloko na shell. Na kimi na shell na deminaje. Na déménager la tique chère. Awape okumo landanga le susu. Oye olandinga le susu nandako asika. Mama, olandinga nandako asika. Kuniko naza. Na biso kina ana nyongo na yo. Ye bisanga na futa. Tete ndai maboko bank le maniak du dollar. Aza. Ala tiangu le roi de Chicago. Aza. Awa futa.
ya gwire toka akufuta ne moko nana kont na nga na bank na kufuta uti bese bili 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 pinanga Arsène Touya na Lyon motema Solange Touya akufuta na ningi na nga na fula yote o na ningi na nga na fula yote Mokili boye bakaka ke ngai na zobela, ça fait 3 mois. Na zobela, je suis malade. Là, je suis au calme, là, je suis tranquille, là. Vous voyez?